Loba problème aux Alinango, maman. En tout cas, bonjour papa. Loba makasi. Bonjour papa. Awa ngai naza na passe. Nakenda utake obungisa de moto nanga ebungaki. Nakenda ki e pa pasteur nani baraka modisho. Era na komi pona kokota na église na ye foko futa mbongo. Nafutaki $10. Era na komi na église na ye téléphone e kota te. Exactement la date nini penza. Ezalaki na le 27 ya 10e mois. 10e mois 2021. Donc mois passé. Potoza na novembre. Er na komi ayebisinga na pia e téléphone nangai. Na bimi libanda na zui téléphone. Er na zui téléphone na bimi nango na poti nango na biro na e ayekozongisanga lisusu libanda. Donc, je suis en train de faire $735. Je suis en train de faire Je suis en train de faire des choses. Soki na kei ba protocole na iba bandi ko bungisa ngai nga moko na ko kite nde na sengi ba to ma bo sengela nga mbongo na nga e pa pasteur baraka modisho eza combien mbongo eza $735 yo okendeki po a sambele la yo po na moto po oye ba moto ezali wapi mesiko yo mbongo azwi mbongo na ndenge nini okamati mbongo kabelie na kabelie mbongo te na pesi ye mbongo te ye moko ayebisinga na kati ya biro na ye ke yaka nazomona na mbongo moko boyaka to prier po na mbongo wana mbongo wana ezalaki wapi na ntango wana ezalaki na kati ya saki na ngai na kote ya biro na ye $735 ntango opesi ye sikoyo alobi na ngai kende oyo alobi ngai na insistaki 3 fois er na insiste aboye alobi ke yo kende na kokimisa eglise munene boye mpo na mbongo oyo yo kende kaka alobi okoya kozwa mbongo na yo ekomi soki na kei azobimisabimisaka ngai soki na kei azobimisa ngai na baprotokole na ye na bato nyonso eglise na ye akomoloba soki azongiselinga mbongo wana nangai napesaki ye mbongo wana lokola mbongo aloye ye azoluka mbongo aloye soki azongiselinga mbongo wana ekozala ane moko mwana akufi nga ane moko mwana akufi ngai oza marie oza na mobali naza na mobali na ngai na bana na bana misato osalaka nini natekaka tomati tomati yango oyo awa $735 ok est-ce que okendeki na polisi nakendaki la polisi te nayebisinga nakutana na basali ya nzambe nakutana na shefu ya bapasteur nakeye pa dodokamba tokutani te bayebisinga nake pa mukuna nake pe pa mukuna tokutani te bazolingaka tokutana na bango teka baza na bapriere er moko kokende baza te olobi bato ya eglise yango bazoloba nini mpo na likambo oyo bazoloba ke mbongo napesaki lokola ofrande ebela mbongo bongo nazwaki na likelemba na kozwa ango wapi mpona napesa mpona mbongo wana lokola ofrande ça va merci mama nayebi te soki papa okoloba mwa eloko nayebi te ndenge kolandana nawe mama auti koloba paster escroquer mbongo na ye bapasteur wana azongiselaka mama bati mbongo na ye aza mwasa libala soki azwaki mbongo na ye apesa ye mbongo na ye andekaki sa va bon mama toyoki nyonso maloba na yo oyo ekoleka na internet lelo tokoluka tokutana na bato oyo bakosalisa yo soki baza na posa na yo pour ke bazongisa mbongo okomona biso tokoya awa parce que problème wana eleki elekisi bapasteur bazolekisa mpenza eza normale te esengelaki basunga nde bato mais bakomisi kokoescroke bato eza normale te
En tout cas, tu comme ça là où il y a biso, ce qui nous a mis à là, pourquoi comme on a tout monia au pays. Ça va. Merci, mingi maman. Ya bana Nicolas ma papa.